Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tokanisi, tolandi mpe toyoki monene ya mokolo mwa lelo. Lelo ezali le 12 avril 2025. Nzokande le 12 avril 1959 ezalaki mokolo oyo Mama Mwilu Marikia Wanga Nzitani apesaki ba carte na bateyi ya yambo. Toyebi Mama Mwilu ete mwana ya tata Mfuka pe Mama Tuba. Mama Mwilu babalanaki na Papa Simon Kimbangu. Libala ya bonkoko ezalaki na 1913. Nde mariage oyo ya petwa to libala ya petwa ezalaki na le 4 juillet 1915. Babotaka bana misatu, Papa Nkulutu, Papa Kisolokele Lukelo, Papa Fumwa Mbanza, Papa Delunga na Kiangani, Papa Fumwa Nlongo, Papa Dengenda Kuntima. Papa Simon Kimbangu bapesaki mosala na Nkolo Yesu, me toyebi makambo ezalaki koleka na kati. Amonaki te mosala eza monene, bato bakokangama mpe kokufa. Nde mokolo mosusu Mama Mwilu atunaki ye, Mobali na ngai to bolingo na ngai, bozali kosololaka na nani? Nde ayebisaki ete Nkolo Yesu nde azali kopesa ngai mosala, me mosala moko ya matata ya makasi, bato bakokangama mpe kokufa. Nde Mama Mwilu alobaki ete, Ndima, nakopesa yo maboko. Ya solo, Mama Mwilu apesaki Papa Simon Kimbangu maboko. Motima ya Papa Simon Kimbangu mpe ekitaki. Le 6 avril 1921, Papa Simon Kimbangu abandaki mosala na ye. Le 6 juin, envahissement de la cité sainte. Donc 2 mois kaka nde asalaki na Nkamba. Akendeki Mbanza Nsanda, kuna asalaki 3 mois. 5 mois ya Papa Simon Kimbangu nde ateyaki bato mpo na kopetola bato batika mabe. 5 mois na kansi totangaka na mokanda ya Nzambe te Tata Nzambe mpe apetolaki mokili 5 mois 150 jours. Papa Diangenda Kuntima na 5 mois ateyaki longola sapato. Papa Fumwa Longo, tata mokonzi ya bule na Brazzaville, mpe asali 5 mois. Le 10 septembre 1921, Nkolo Yesu ayebisaki Papa Simon Kimbangu ete tango ekoki, zonga na Nkamba mpo ete bakanga yo. Nde azongaki na Nkamba. Le 12 septembre ezalaki lundi, Papa Simon Kimbangu akangamaka. Kobanda tango wana, mokumba etikalaki na maboko ya Mama Mwilu. Kino le 12 avril oyo apesaki ba carte, nde asalaki 38 ans oyo atambusaki lingumba ya Tata Molimo Santu. Mama Mwilu azalaki koteya, azalaki koyamba baoyo nyonso bazalaki koya na Nkamba, kolesa bato mpe mabondeli. Tango ekomaki penepene mpo na kopesa ba carte, liboso lingumba ezalaki ya kobombama. Babengaki yango ete bateyi oyo nyonso bazalaki na ntango wana babengamaki ete bateyi ya se ya ndako. Bazalaki kobombama. Toyebi ete periode wana ezalaki ntango moko ya matata, ntango moko ya pasi. Nde Papa Fumonlongo, Papa Diangienda Kuntima, atambolaki na Kinshasa bisika nyonso bandimi bazalaki mpe bisika nyonso bato bazalaki kosambela. Atambolaki mpe ateyaki bango. Na tango wana tozalaki kobenga Papa Fumonlongo Papa Joseph, mwana Papa Simon Kimbangu. Tango ekokaki nde Papa Fumonlongo asangisaki bandimi, aza koteya bango ete bino bateyi, tango ekoki, mama nde azali kozela bino kuna na Nkamba, bobongama po ete bokende kuna na Nkamba. Donc nde le 3 avril ezalaki samedi, nde bateyi balongwaki Kinshasa bakomaki na Nkamba. Mama Mwilu ayambaki bango. Ayambi bango, asepelaki nde bamataki awa na Nkamba Yelusalemi. Na tango wana Nkamba ezalaki mutu te, nde mondele afandaki awa na basoda. Lokola ezalaki penepene po ete lingumba ezala libere, Nde mama Mwilu bamataki na basali oyo bayaki na ntango wana, batambolaki awa na Nkamba. Mama Mwilu alakisaki bango Nkamba, alobaki ete biloko ezalaki ebele awa, bamapela, ba anana mpe ba nzete moko ezalaki kobota bamingienge. Alobi ete bolia. Nde bazwaki, baliaki, bazungaki na Ngombe Kintsuka. Ntango bazungi na Ngombe Kintsuka, nde mama Mwilu alobi ete bozali kozonga, boya semeni oyo tokobanda mpo ete tobongisa makambo oyo nabengeli bino. Nde bazongaki kuna na Kinshasa. Lokola ntango ekokaki, nde na samedi le 11 avril 59, Papa Fumua Nlongo Diangienda Kuntima asangisaki bateyi nyonso kuna na Badiadingi. Nde ayebisaki bango ete ntango ekoki mpo ete bokende na Nkamba. Akebisaki bandimi bateyi oyo bazalaki koya, akebisaki bango ete attention, bozali kokende na Nkamba, mais bomibulisa, bomibatela, pamba te bokokende elongo na mutu ya ndenge mosusu, mutu ya kokamwa, bomibatela. Nde bamataki na mituka, mituka mibale ezalaki kuna, mutuka moko ezalaki ya sika, mutuka mosusu ezalaki ya kala. Me bato basepelaki komata na mutuka oyo ezalaki ya sika. Alors tango bazali koya nzela nzela, nde bamonaki mutu moko ya kokamwa. Bayebaki tango nini mutu wana akotaki na mutuka. Bamoni ye na kati na mutuka, ye moko ase presenter, amilakisa, alobi ete ngai kombo na ngai Lebre Simon, nawuti mosika, nasali 6 mois na mobembo na nga. Bilamba oyo ngai nalati kobanda nabimaki na mobembo na ngai, nde yango nde bilamba eza na ngai kino lelo oyo. Azalaki na coupe na ye ya molai, chemise na ye pe esui, esui main. Alors alobaki nini? Nazali kokende na Nkamba, nalingi ko assister esika Mwilu akopesela ba carte na bateyi. Soki nasilisi ko assister, nakoleka na ti kuna na Libreville. Na Libreville, nakende kobongisa makambo oyo ezali kuna. Alors nde tango bazali koya nzela nzela, mutuka oyo ya kala nde ekomaki na Nkamba na 0 heure, mutuka oyo ya sika ekomaki na tongo. Alors ekomaki dimanche le 12 avril 59, Mama Mwilu asepelaki. Nde likambo ya liboso asalaki, apesaki mosala na mwana na ye Papa Diangienda Kuntima. Alobaki ete, Mwana na ngai, nazali kopesa mosala. Tata na bino ayebisaki ngai boye, soki bana bakoli, pesa mosala. Lokola ntango ekoki, mosala na yo yango oyo. Mwa makambo ezalaki esika wana, Papa Fumua Longo aboyaki na motima moko. Ma, pa, Mama Mulu alobi ete tango ekoki zwa. Papa Fumua Longo akendeki ti na yaya na ye Papa Fumua Mbanza. Tala, tala, tala makambo mama aza kosala ngai. Papa Fumua Mbanza na Papa Fumua Longo bayaki na elulu. Mama, nini ozali kosala leki na nga? Mama Mulu alobi ete, Kiangani, est-ce obosani makambo tata na bino ayebisaki nga? Ete tata alobaki ete soki tango ekoki napesa mosala. Lokola Papa Fumua Mbanza ayebaki likambo wana pe akiti mbala moko nde azongi na ye. Alors nde Mama Mwilu apesaki mosala. Mama Mwilu ya mibale akabolaki ba carte. Ya misato nde Mama Mwilu alobaki ete mikolo mikoya classe monene ya makambo ya Nzambe ekotongama na Nkamba. Baoyo nyonso bakouta epai na epai bakoya kokota classe wana po ete bamema sango Tata Nzambe na mokili mobimba. Alors tango ekokaki, Mama Mwilu abondelaki, alobaki boye. E Simona, yo oyebisaki ngai ete ntango nakomona bato oyo baza na molato moko, yebi ete ntango ekoki. Mama Mwilu ntango alobaki ndenge wana, alobi ete ngai nakanisaki ete mosala na yo ekokufa, nzokande sika mosala na yo ezwi basali. E Simona, kobosana ngai te na mosala na yo ya pasi oyo nazali kosala, ata na likambo moko okanisela ngai, pamba te basi ya basakoli bakotaka lola te. Kobosana ngai te ata na likambo moko. Maintenant ekumi na tango ya kopesa ba carte nde mama Mwilu abondelaki, arepete kaka likambo wana. E Simona, nakanisaki te mosala nde ekokufa, kasi sika mosala na yo ezwi basali, kobosana ngai te. Maintenant ekumi na tango ya kobenga mpona kopesa ba carte, moto azalaki kobenga bakombo ya bato. Tata Luntadila Lucien Ndala Zafua, tango abengi kombo ya mutu nde apesi carte na maboko ya Papa Fumolongo Diangienda Kuntima, nde Papa Fumolongo Diangienda Kuntima apesi na Mama Mwilu, Mama Mwilu nde apesi carte na moteyi. Alo tango basisaki bambuta pe ya linguma bazalaki na tango wana, bapesaki pe bateyi mbote. Nde sika tango ceremonie esilaki, Papa Fumolongo ayebisi Mama Mwilu ete mama bondela. Sikoyo Mama Mwilu abandi kobondela, e Simona, e Simona, e Simona, nakanisa ete mosala na ekokufa. Oyebisaki ngai ete soki omoni bato oyo balati molato moko, yebi ete tango ekoki. Kobosana ngai te, basi ya basakoli bakotaka lola te. Nde Mama Mwilu asilisaki libondeli te, azali kolela. Tango aza kolela nde Papa Fumolongo Diangienda Kuntima ye nde moto asilisaki libondeli. Tango libondeli esilaki nde bazongaki na bango. Maintenant bazongi na ndako. Maintenant sika bato, ndambo ya bato oyo bazwaka ba carte, po ete nyonso oyo bazwaki ba carte na mbala ya liboso bazalaki 176, kasi mwa ndambo kaka nde ya bakombo ya bato bapesaki biso, yango nde tokotanga. Tolobaka ntango nyonso ete oyo bayebi bato oyo bazwaka ba carte, peut-être kombo eyokani awa te, bosunga biso po ete tokoma ndambo ya bakombo ya bato toza nango, yango nde tokoloba. Pe tokoyebisa bato oyo bapesaki ba mapangu ntango bazalaki kosambela na kobombama, ndambo ya bakombo nde yango oyo: Mama Awete Mboyo Louise, Papa Banimba Dio Albert, Papa Bikuta Vanga Dio, Papa Bindama wa Bindama, Papa Buta Ndolwezi, Mama Diamonika Lina, Papa Dibaka Kabanga Samuel, Papa Dina Yawa, Papa Fwakala Ndompetelo, Mama Kabata Mpasi, Mama Kalandwa Malaki, Mama Kibawidi Nkilutomba Elizabeth, Mama Kimpiatu Mayala Marie, Papa Kimpua Nkelani, Papa Kina Kiaku Masamba, Papa Kuntulu Alexe Axel, Papa Lemba Ndombasi, Mama Lotutala Mena Kuntwala, Mama Lukebawo Mafuana, Papa Lukumina Mayasi Victor, Mama Lulongana Kiamwangana, Mama Lukadki Maluzala, Mama Lusengomono Nsemo, Mama Luvisa Mabantele Marie, Mama Luvuma Ntsona Pauline, Papa Luyangu Zingamba, Papa Mabanza Mantima Samuel, Mama Mabanzila Ngindu Pauline, Papa Mabeka Samuel, Mama Mawuku Dianzenza Marie-Jeanne, Papa Makwiza Ndompetelo Faustin, Papa Malaolu Nlemba, Mama Mambote Bavangulwa, Papa Mansoni Maya Songwa, Papa Masongele Kintsumba, Papa Mansukina Nkumbu André, Papa Matwasilwa Ntoni Antoine, Papa Mbankanu Mafuila Michel, Papa Mbodi, Papa Mfoko Ndongala André, Papa Mfulumuzingi Watukana, Mama Mikiele Sala, Papa Mondo Bituvuidi Aron, Mama Mpolo Diakabukwa Louise, Papa Mukula Pekepeke, Papa Mundonga Camille, Papa Ndama Banzi Lusinga Lusikama David, Mama Ndona Lufimpu Marie, Papa Nikuna Ntima Daniel, Mama Nkanu Miabantu Madeleine, Papa Nke Mvula, Papa Nkenda Bamona Jean, Papa Nkiki Asala Damas, Papa Nkondo Bwadi, Papa Nkuba Ndoluvualo, Mama Nkusu Lukebakio Lina, Papa Nlandu Difwana, Mama Mbai Kazolwa, Mama Nseki Wasolwa Elizabeth, Papa Nsilu Twasilwa, Mama Nsimba Waswekadio, Papa Ntambudi Daniel, Papa Silutani Diakanda, Mama Wadiatwa Ntoto, Mama Wankaya Sadiotona, Mama Wazengwa Kani Marie, Mama Zomba Nkitu Sosa, Mama Kinsakala Marie Elizabeth, Mama Katumwa Ndewa Marie, Papa Bilungu Biakanda André, Papa Ntungi Vekeka. Donc ndambo ya bato nde oyo bazwaki bakarte nde yango oyo bato oyo bapesaki bamapango bisika bato bazalaki kosambela kobombama. Papa Mbiyavanga Bernard, 112 Bondo, commune Ngiringiri. Tata Tolomba David, 24 Makanza, commune Ngiringiri. Tata Mbemba Angende Ingende, 50 Ngiringiri. Tata Kwamadio Dominique Farage, numéro 65 Kasavubu. Tata Makabi Lopori, 13 commune Kasavubu. Tata Walombwa Samuel Boussou Jano, numéro 41 Kasavubu. Tata Sambiako Masamba Stéphane Bongandanga, numéro 22 Kasavubu. Mama Lukeba Eyala, numéro 60 Kasavubu. Tata Wete André Jabir, numéro 60 quartier Matonge. Tata Yalala Boussou Melo, numéro 30 quartier Matonge, Kalamo. Tata Yohani Albert Kapela, Yolonor, Kalamo. Tata Kinyuka Alphonse Maluku 120, commune Kinshasa. Tata Wanzunga San Marcel Kwamadio, Kapanga 109, commune Kinshasa. Tata Ndonga François, Luoz numéro 31, Kasavubu. Tata Longa Victor, Katas Barumbu. Tata Nkanza Samuel, Rifinji numéro 21, Kitambo. Tata Mapana Jean, Bujala numéro 98, commune Kitambo. Tata Nsambo André, quartier Kunda, 130, Matete. Tata Lukao Michel, Mwanda numéro 47, quartier 4, Njili. Donc ndambo ya bato nde yango baoyo bapesaki ba mapango. Makambo esalama na date ya lelo le 12 avril 1999 nde yango oyo Papa Fumwambanza Dialunga na Kiangani nde abengaki bateyi oyo bazwaki bakarte na Mama Muilu. Ezalaki le 12 avril 99, mais abengaki bango avant. Na mokolo wana, Papa Fumwa Mbanza apesaki ba grade na bato oyo bamizulaki ki pasteur te, nde apesaki bango grade ya pasteur. Na mokolo kaka wana, Papa Fumwa Mbanza apesaki bango ba carte ya ki pasteur. Alors makambo ya le 12 avril, le 12 avril 59, Mama Mwilu asalaki remise to apesaki mosala na mwana na ye. Le 12 avril 99, makambo tomonaki nde yango oyo. Na tango wana honneur ezalaki kaka reserve na ye meye Papa Fumwa Mbanza, Papa Dalungwa na Kiangani. Mais mokolo wana biso tokoti ndako ya Nzambe, sima na biso Papa Fumwa Mbanza akoti na residence. Tango akoti na residence biso tobimi siko na libanda, tozali kozela Papa Fumwa Mbanza aya kozwa honneur na ye. Donc tozeli, tozeli nde delegation akotaki kuna na kati, batata Nzinga na tango wana te papa baza kozela yo na libanda mpona honneur na yo. Alobi ete honneur na ngai bopesa yango tata. Donc nde honneur wana Papa Simon Kimbangu Kiangani, tata Molimo Santu, ye wana azwaki honneur wana. Mokolo wana ambiance ezalaki makasi, tokangamaki ba photo, moto nyonso aza na posa akangama na papa photo. Et puis kaka na mokolo wana pe Papa Fumwa Mbanza akotaki na ndako na ye. Alors date le 12 avril 59, ndenge tolobaki, Mama Mwilu apesaki ba carte, nde apesaki liboso mosala, apesi ba carte, nde alobaki ete mikolo ekoya classe ya makambo ya Nzambe ekotongama na Nkamba. Sima ya 4 ans, le 26 juillet 1963, classe etongamaka. Alors mardi le 15 octobre 1999, nde Papa Fumwa Mbanza atiaka libanga na residence na ye oyo tozali komona. Ndako wana tango esilaki, inauguration esalamaka le 6 avril 1999, mais mokolo wana papa akotaki na residence te, aye kokota residence na le 12 avril 1999 nde akotaki na residence na ye. Donc likambo tolingi tolobela esika wana, batata na bamama, Mama Mwilu azalaki kobanga mingi. Liboso Papa Simon Kimbangu abangaki mosala oyo. Avant Papa Simon Kimbangu, Nkolo Yesu, toyebi histoire totangaka na Jean chapitre 2 kobanda verset 1 ti na 11 kuna. Babengamaki to invité kuna na camp na Galilée. Invitation ezalaki ya mariage. Bakendaki kuna, masanga esili. Tango masanga esili, Mama Malia amonaki ete fete ekobeba, nde akei epai ya mwana na ye. Mwana na ngai, masanga esili. Reponse ya Nkolo Yesu alobi ete, Mama, likambo nini biso na yo? Tango na ngai nano ekoki te. Nkolo Yesu azalaki kozela bilaka ekokana mpo ete tata na ye apesa autorisation mpo ete abanda mosala. Mais mpo na kosepelisa mama na ye, asalaki miracle, mayi ekomaki masanga, nde bato basepelaki. Alors wana tango ya Nkolo Yesu azalaki kozela tango na ye. Papa Simon Kimbangu toyebi histoire ete azalaki koboya na ye mosala, akimaki ti kokima. Nkolo Yesu azongisi na Nkamba, suka suka nde abandi mosala. Alors biso pe Tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani azalaki koloba na biso boye, soki bozalaki komona ete moye nafanda na Nkamba moke moke, nake na nga Brazzaville moke moke, nake na Kasai moke moke, nake na Congo Central, nazalaki kokima nga na nga mosala wana, mais lokola etangamaki ndenge wana, moye eza lisusu te. Donc nde mosala ya Nzambe na moment oyo nde tokomi ete kowelela, ekomi bitumba mpo na mosala ta Nzambe. Nzoka nde mosala ya Nzambe, zela tango soki ekoki, il faut kaka ozala. Soki Tata Nzambe abongisaki ozala nlongi, nkenge, selu, pasteur, zela tango wana soki ekoki nde ozwi yango. Batata na bamama, tobanga mosala monene oyo ya milimo ya bato. Papa Diangienda alobaki ete ngai Diangienda nazalaka na voiture na ngai ya Mercedes. Soki ozali elombe, omemi voiture na ngai otie na motu mpe okei. Mais soki obungisi molimo ya mutu, eleki voiture na ngai na kilo, yeba ete omemi ngambo. Yango batata na bamama, tobondela makasi Tata Molimo Santu apesa biso makasi mpo ete topesa ye maboko na mosala ya milimo ya bato. Eza mosala ya pasi. Ndenge totangaka na Matai chapitre 25 verset 14 à 30, tata moko mokonzi ya patron moko apesaki batalanta, mosusu apesi ye mitano, mosusu mibale, mosusu moko. Ntango ekokaki ye kosala bakonte, yo motu ya napesaki mitano olobi nini? Abakisaki mitano yango oyo, merci. Yo moto ya mibale, mibale nabakisaki likolo yango oyo. Yo moto ya moko, moto ya moko alobi ete ngai nabangaki yo parce que nayebi ete yo osakanaka te, nakende kobumba eloko na yo na mabele. Alakisa eloko wana, alobi ete opesi ngai perte. Soki na ntango wana oboyaka na yo, mbele napesaki moto mosusu eloko na ngai eboti. Akangisaki ye. Batata na bamama, mosala ya milimo ya bato eza mosala ya pasi. Tomikitisa. Mokanda Nzambe alobi ete mpo na kokota na bokonzi ya likolo, tozala lokola bana mike na nzutu te, kasi na molimo. Donc tomikitisa na biso, totika lolendo. Lolendo efutaka te. Papa aza koloba ete moto ya lolendo akotaka lola te. Nde tata mokonzi ya bule akanisela biso na mosala ya pasi oyo apesi biso mpo ete tolonga, ndenge mama Mulu alongaki, Nkolo Yesu alongaki, papa Simon Kimbangu alongaki, biso mpe tolonga na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, biso banso tolandi na bokebi mpenza historique ya likambo oyo mpe maye manso mapesameli biso, moko na moko asimba yango, tosalela yango. Tokei kozongisa matondi na maye manso malobami na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu.